Agence Fret Pochan Handel, Agence Pochan Handel, Bana Alman, Agence Nabino, Agence Pochan Handel, Mobange na Agence, ndeko soko lingo tinda koli na yo, karton na yo kangi kitoko ndengo kangi, ndenge kokoma na Congo na Kinshasa. Ndeko soko lingo tinda koli na yo na Kinshasa to na Luanda na Angola, olingo tinda voiture na yo na agence Pochan Handel ya sûr, même bapine ekokoma kitoko. Agence Pochan Handel numéro 1 na kati ya Allemagne. Pochan asengi na bandeko nyonso bozala sûr biloko na yo ndenge otie ndenge kokoma. Ndeko nyonso ozali na Allemagne, bana Angola ya Luanda, bana ya Kinshasa Congo RDC, bana ya Brazzaville, agence na bino Pochan Handel. Pochan Handel ye deux fois te bateau ekendaka tango nyonso chaque 3 mois bokomona bateau ezali na mboka ya bakoko. Pochan Handel oyo azosala fierté ya bana RDC pe bana ya Angola. Pochan Handel numéro ya telefone contact ezali plus 49 152 025 177 31 plus 49 152 025 177 31. Ndeko soko bengi Pochan Handel akokoma sur place na ndako na yo mpona kozwa koli na yo to mutuka na yo, bapine pe kokoma kitoko. Pochan Handel ya sûr tokos. Bon, oyo eza conteneur touti kosala tosilisi na hiver na baneige tosilisi siko conteneur bazozwa yango. Donc masolo yango tosalaka eza Pochan Handel mubange na shipping le number 1 na Germany. Donc abeti masolo do ndenge eza boye kala te baleo banini. Donc oyo nyonso atiaki biloko na ye azala sur na mars, déjà première semaine na mois de mars azozwa masolo na ye na kini. Donc eza babiloko ya deux fois te non boye na boye te, biso tozosala tozoluba et puis masolo ezokende. Voilà de temps à autre a conteneur ezobetama oyo mpe alingi batikele conteneur. Pochan Handel akoya mobimba aya atikeli o conteneur po sala masolo na yo, atikeli o vendredi na pokwa lundi na 8h aye kobenda masolo na yo. En tout cas conteneur ezaka tuba te, mais ezalaka nde musala. Donc tolaki tosali tolobi torealize yango oyo neti na filme Pochan Handel azaka wana po ayedaka bino. Oh non, ngai kutu batikela nga conteneur te nga na oya na tikeli yo osali na ye kobenda. Voilà oyo masolo. Mbote na bandeko balandi nyonso balandaka masolo na biso oyo epesami na ndeko na bino Kongo Alenga ya solo bandeko nde tolobaki émission na biso tosalaka yango mokolo ya vendredi to mokolo ya poso samedi. Lelo nzambe apambola bino esika nyonso bozali oyebeki ya solo tokosola masolo ebele, kasi yambo to banda masolo na biso ezali ngai ndeko na bino Kongo Alenga oyo na memeka bino kaka makambo.
masolo na biso tolobaka makambo nyonso oyo euti koleka na poso nyonso oyo euti koleka yango toyaka nango lelo po tomeka kokabola biso na bino makambo oyo eleki. Bandeko na nga boyebe ke mes condoléances na bandeko ya Ukraine esika bazali mpona biso na Allemagne topenga yango Ukraine boyebe ke ya solo bandeko oyo ezali koleka kuna ezali kosala bato pasi ndenge tozali komona bana mike bazali kokima na bamama vraiment ezali pasi mingi. Kasi ya solo bandeko na ngai likambo oyo ya Ukraine bandeko biso bakongolais bolimbisi tozwa yango kaka ndenge ezali koleka na Ukraine te. Biso moko bakongolais tozali mpe victime ndenge moko na ba-Ukrainien. Bandeko bozali komona bino moko ndenge bitumba oyo ezali kobima kuna oyo baresi basisi kobimisa bitumba bapanzisango nyonso tu tozali kolobela makambo yango pamba te tozali kameme bato tozali koleka na bareseau sociaux esengi toloba mpe na oyo ezali koleka na mokili. Russie atake Ukraine donc bandeko ezali kosala pasi bato ndenge bazali kokufa nani azali na raison nani azali na tort. Bandeko tozali komona moto azali na tort tozali mpe komona moto azali na raison atanke bapanzisango tozali komona yango. Kasi ngai atanke ndeko na bino congolais atanke congolais bandeko ezali kosala nga pasi pamba te boyebe ke biso na République démocratique du Congo plus de 10 millions bakufi na mboka na biso. Bato bazali kotake biso ezali bongo ba Rwandais na ba Ougandais. Kasi bandeko na ngai totikali komona ata esika moko te France na Amérique ba sanctionner Paul Kagame na Museveni. Bandeko topenda film biso bayini biso moko totala nano Paul Kagame na Museveni Yoweri Museveni jamais ba sanctionnaka bango na makambo oyo bango bazali koenvahir mboka Congo bazali kokotisa ba troupe na bango na kati ya République démocratique du Congo koboma ba civil kobimisa bango mitsopo nyonso tu kokata bango koboma bato sauvagement. Kasi ya solo bandeko na ngai France bouche be Amérique oyo aprovokela biso guerre na ye oyo ezali kuna na este ti mokolo ya lelo bandeko na ngai sanction moko te oyo bapesa na Paul Kagame na Yoweri Museveni. Donc bandeko na ngai naza koyeba te biso ba congolais est-ce que vraiment to comprenaka makambo mosusu yango zomona bandeko na ngai ba congolais to komata na motema oyo ya kolakisa esprit patriotisme ekota na makila na biso to koma ba grand patriote lokola ba malien congolais faut koma na kanda ya mboka na yo tala ba Ukrainien basi baza kobima me mibali bandimi président na bango alobi botikala po bobunda bango mpe bandimi parce que ezali loi ya mboka ezali bongo ke bino mibali bokobima te oyo bana balexi 18 ans te bakobima te bamikolo basi balexi 18 ans te baza kobima mpo nini basauve mabele na bango bandeko na nga Russie deuxième puissance mondiale na armement na ba bombe aza deuxième après Amérique ezali bango na ba chinois donc bango mesatu wana o basimbi armement ya mokili o basalaka yango koleka bango bazali te auti kosala Russie auti kosala mikolo oyo auti kosala arme lourd moko bombe moko asali bazobenga yango bazobenga yango Satan 2 bombe wana kombo nango talaka kombo ya bombe Satan 2 donc ezali oyo sikoyo asali 2 Satan 2 bombe wana soki abeti yango kolongwa na Russie ti na France ekoboma 100 000 donc ekoboma France mobimba Satan 2 wana donc soki abeti yango donc toloba si donc ça la vitesse donc ça la pas même 10 minutes et comme en France
pas même 10 minutes bombe wana s'attendait et comme la France et bomi ba français pe ba pays nous surtout quand même la France le quoi ba Belgique ba Suisse ba pays wana nous surtout et quoi écraser donc Vladimir Poutine bande ko nanga zali passi pour ba atteindre na oyoye aza ko luka ya boyi parce que azomona que soki Ukraine koti na kati ya Union européenne ba ko déstabiliser RSI parce que ba koyeba ba secret na union surtout yango ba américain na ba français ba européen baza ko luka kaka ba déstabiliser RSI parce que Poutine a commis azonsi RSI na ndenge zaki RSS force on a baza en 1938 tango Stalin ezongi sous makasi ezongi makasi donc makambo na makambo na bango mais biso tozo vanda awa pe na kati Europe bande ko tokeba tozalaka na basentiment te ya koseka tozomona kaka Poutine abono bandeko soki guerre wana ekoti deuxième guerre mondiale ebandaka kaka ndenge wana ntango Hitler abandaki bato bazalaki na Belgique baza komona kaka eloko te mais ntango Hitler atakaka bango bandimaka te mingi bakufa place okimi ya te po pays nyonso okima bakotaka yango bongo biso awa toyali Afrique eza mosika okimila wapi toza na Allemagne okima na Belgique soki atake kuna bandeko na ngai tomilengela mabele na biso nde yango nde fo tobunda bafrançais baza bato moko lukute eleki bango baza bato basongi bango bato bazali kodestabilize Afrique na biso Congo na biso ezali bango tofongola matoi tofongola misu mpona makambo teli mabele ya bakoko na biso baprésident na biso bongoni président ya RSI aza jeune aza mokolo te tozoka bapepe baage moko toka na koza mokolo na ye président ya RSI wa ya pardon ya Ukraine donc bandeko na ngai ye asala courage azwa mpe pouvoir avandi mais Poutine aza kobude ya mpo bayebi kaza soldat te mboka nyonso fo président fo ozala moto ya mapinga fo ozala soda fo ozala moto ya bitumba soda osimbaka munduki obetaka munduki il faut yeba yango na mboka nyonso lelo mokili komotambola bongo président fo yeba makambo tali ba armement biloko tu ba chimie fo yeba makambo ndenge eza kotambola armée na yo fo kontrolaka yango c'est ça mboka etambolaka bongo président ezaka te kovandi kaka yo non président fo yeba likambo teli mapinga il faut sala yango il faut kotaka masolo wana il faut yeba yango bandeko sanction ya Paul Kagame na Museveni esalama te eloko moko te donc mpona kolakisaka ya solo biso bakongolais to bato mwindu toza bambwa kopani bafrançais bamonelaka biso so ezalaki na Mali to na mboka mosusu omoni ngai ekomaki no tala ne babimisa manzaka mais bakende na RSI totala bango ekomi ono fo basanctionne bakata makambo nyonso tu ata bosanctionne bandeko na ngai Poutine aza mpe mayele asa koti te kota Chine kota Asie akoloba mpe alongwe na ye donc RSI ekomi nango na Asie avandi kuna makambo to ekomi koleka nango na nzela ya Chine baza na bango bacommuniste baza na basekret na bango mais biso baafricain biso banoir biso sikoyo tozokanisa nini boule na biso eza nini tozokumisaka Poutine RSI Poutine mais bafrançais na baaméricain wana oyo bazosanctionne ye bango bato bazoboma biso bazotinda bato baya koexterminaka biso babomaka biso nde sikoyo bacochon bambwa tokufaka nde kofongola miso na émission na biso masolo na biso tobando yela bino ba émission bokoka bayindo ozali mpona makambo tele spiritualité mais oyo ezali masolo ya mboka masolo ya mokili ndenge eza koleka donc bandeko na ngai likambo oyo ya Poutine biso bayindo etali biso te surtout biso bakongolais tozala na kanda parce que la France et l'Amérique bango batu bakreela biso guerre na Congo bango Amérique numéro 1 Bill Clinton oyo a créé guerre oyo este oyo lelo plus de 15 millions ba média na bango balobaka ngo te biso na banzela ba réseaux sociaux tokoloba donc Poutine longonya na makambo na kosala zo la sa force na ye bandeko nanga tokeba na arme lourd oyo
eza puissance ya kosakana te eza na 208 tonnes ezopese 208 tonnes bombe wana Satan D bandeko toyebi te nzambe apambolaka Afrique Congo lobi toyebi te ndenge nini tokosuka toleki na biso na masolo na biso oyo epesami na ndeko na bino Kongo alenga mwana mfumu Kimbangu bandeko ya mibale tokolobela likambo etali bongo mbote ya Fally Ipupa apesi bongo na Makizar oyo boza komona ezali stade oyo président Makizar que je salue na pesa ke pena longona parce que musala tango zo sala ma président sala ka musala kitoko na Afrique to kumisaka yi président Makizar ye wana a inauguré stade bulimbi stade ya sika oyo yango bozali komona stade moko moderne ya kitoko a inauguraki yango bongo bandeko na ngai na invitation wana ya salaki abengisaki bato ebele ba musicien ba Alpha Blondy ba Youssou ba monsieur bazaki ebele Fally Ipupa ye pa représentant ki biso RDC Fally Ipupa ye pa zalaki wana kasi ya solo bandeko nzoka nde Paul Kagame mobomi ya RDC oyo azali ko abomi batu kasi sanction ezalaka te basanctionnaka ye te Paul Kagame mpe azalaki na invitation wana bokuteli na bango na kati ya restaurant esika wapi président Makizar ainvitaki bango Fally Ipupa azalaki wana bakutani bongo na Paul Kagame bavandaki baliaki bakutanaki bapesanaki mbote oyo bandeko ememisi Fally Ipupa bato bakongolais boyebika bakongolais bamosusu basiliki balobi ke ndenge nini Fally Ipupa akende kovanda mesa moko na Paul Kagame oyo azali assassin ya République démocratique du Congo bandeko na ngai tozwa makambo oyo na ndenge ya logique ya solo Fally Ipupa azali alanga nzembo professeur ya Fally Ipupa azali chanteur artiste pardon ye azali artiste donc azali na droit na ye ya kosala oyo alingi oyoki baartiste oyo tobengi balanga nzembo bango basalaka oyo bakoyemba akokutana na bato ya ndenge na mokili alors Fally Ipupa akendaki mpe lokola babengaki ye arepresentaki merci mingi na Fally Ipupa merci na korepresente biso na kati ya Sénégal devant bakonzi oyo bazalaki wana Fally Ipupa aki kokutana bongo na Paul Kagame bandeko botala photo oyo malamu photo oyo soki botali regarde oyo Fally Ipupa tali Paul Kagame bokomona ke Paul Kagame aza koseka ndenge asekaka ne kaka Paul Kagame esekeli ya Paul Kagame aza koseka Fally neti petit ato seki ozoseka nini eloko nini okosala force nini ozala yango okosala nini ato change elongi okosala nini okosala mais Fally Ipupa apesi mbote na kolakisa ke no tokutani me tosimbani loboko ozalaka na sa motema bandeko oyo ngai naza kokanisa fo mutu moko boye mobomi ya bapeuple congolais okosuka kaka un jour Paul Kagame ye aza koseka abe apeti boza bekipe ya mike bosala eloko te oyo bekipe ya mike bekipe epola boza ekipe ya mike bokoka te mais Fally Ipupa soki otali sikoyo batala bato nyonso bazalaki na nsima na pembeni ya mbote na bango bokoremake ke mondire bazali kozela mbote oyo parce que tous les bato baza na nsima bandeko to bato tokita moto alati ble bozomona kuna ezali bongo Alpha Blondy Alpha Blondy ye ayembaka ba chanson patriote donc banzembo oyo ederangeaka bakonzi moto anga yembaka yango ye mpe azalaki invité ye wana oyo aza pembeni na mondele wana
oya mwasi bomoni magie système azali wana Youssou Ndour wana azali wana bango nyonso tu bayebi ke Paul Kagame ye mutu amalisakaka adestabilizaka Congo République démocratique du Congo RDC bango nyonso bayebi ke mutu asalaka masolo oyo azodirige oyo azotia makambo tu na Congo Paul Kagame bandeko tokosa bino te sikota bamoni Fally Ipupa azali ressortissant ya Congo ya RDC mwana ya RDC kinwa mwana bandal Fally Ipupa bamoni kaka batelemi bazopesa mbote bato tu baza koseka na bango me baza na regret soki otali Alpha Blondy niveau azali kotalela Paul Kagame bandeko na ngai moko ndeko na bino nayebi Paul Kagame pardon nayebi Alpha Blondy nakutana na Alpha Blondy tosolola mpe na Alpha Blondy awa na kati Allemagne na Sama Jam tosolola na Alpha Blondy nazwa ntango wana ata 5 minutes apamba bandeko ngai ndeko na bino nakotisa bino te nasolola na Alpha Blondy tosolola mpe makambo ya mboka na biso RDC Alpha Blondy azalaka na regret ya makasi tanke mboka wana ebongaka te parce que bapoliticien na bino bato bazoboma mboka wana Alpha Blondy ayebisanga abeza bapoliticien na bino eza yango bato mosusu te mais bino peuple congolais bokoki mpe kosauve mboka wana à travers bapoliticien na bino wana po soki bino botelemeli bango mboka na bino mpe kobonga mais bamusicien na bino baza na likambo ya koloba te Alpha Blondy aloyebisa ngai parce que baza bapere soki amei koloba makambo mabe il faut abima mboka wana il faut akoka ou il faut président moko ndenge Alpha Blondy apesa abetela ngai lisolo Alpha Blondy azwa appui ya Houphouët Boigny Houphouët Boigny mutu asutena Alpha Blondy ndenge lelo tomona Chikenja aza soutenu na Mali alongwa Côte d'Ivoire akendani kovanda na Mali donc gouvernement malien yango mpe soutenaka Chikenja Fakoli mais biso sikoyo bacongolais bamusicien na biso bango sikoyo babangaka na bango omoni yango bayembaka na bango kati lelo banzembo na bango kosala baje wana babinaka na bango banzembo koyembaka banzembo ya bongo mpo parce que ayebi ke soki abi ayemba banzembo oyo ya révolution ekocréer problème donc faut abima RDC il faut akima mpo fali akoyemba banzembo te akritikaka Félix ekolukule problème donc sentir à Félix wana ekolukaka tout baécarte kofi mpe ndenge moko tomonaki yango donc ekosimba kaka te donc bandeko photo oyo bandeko na ngai esali polémique bandeko baza kofinga Fally bofinga Fally te Fally eza devoir na ye c'est un artiste aza na droit kokende partout mais ye moko moto akozala na basentiment na ye oyo ntango azokutana na mutu est-ce que ça va ou ça ne va pas ye kaka moto akoyeba donc photo oyo bandeko na ngai esali bato pasi kasi bato mosusu balobi que c'est le moment po Paul Kagame pa monaki ya solo na baartiste et musicien misusu baza d'accord te na yo parce que yo moto envahi kotia des autres déstabiliser mboka na biso mboka ya Congo donc photo oyo yango moni Fally kole kaka ya bana ndala obika ndenge ya kokude mutu mbote me litutu kaka yo donc yo mofiti moko boye donc zela tozwa yo kaka mais obike mutu soki ayebi ke yo za no faible abando seko kaka ta peinture petit na ngai osala no eloko te parce que ayebi koza faible ayebi ke donc pouvoir donc toloba ndenge pouvoir na bino na Congo eloko te c'est moi qui dirige Paul Kagame l'homme fort ba-américain na ba-français oyo lelo bazobeta tolo bazokoka te Poutine azosaka na bango kaka motema batiaka kama donc monoko kaka donc bango bamonelaka biso banoir kozwa noir moko aimposé bo noir mosusu kopesa minduki bapesaka biso bamemango na Ukraine
baminduko bayaka nango na Afrique bakende nango mpe na Ukraine totala mpe na bango babunda Poutine avec Satan D tozozela bango totalaka biso tozelaka liwango za yango ya bato nyonso Poutine mpe akufa na ye aosala seri na ye asala ngonga na ye rais ye wana avanda na Congo Poutine na président Chine bango bato bavandisa ye baaméricain na bafrançais balongola Joseph Kabila bakoka te Poutine soda toza na posa ya soda na Congo na RDC soda civil te ndenge Mobutu azalaki soda Laurent Désiré Kabila ayebaki makambo etali mapinga minduki azalaki na moya koloba si ça ne va pas abande koloba abona lobby atelemi alobi abande koloba matondo mingi ya solo bandeko na ngai bande nyonso bolimbisi bayebanso balandaka masolo na biso nzambe apambola bino toleki na biso na sujet ya Fally Ipupa le merveille de Cap nzambe apambola yo mbote mingi na yo pe na équipe na yo mobimba en tout cas nzambe apambola bino staff nyonso ya Fally Ipupa oyo asali fierté ya RDC merci mingi na kolakisa mpenza ke mécontente na yo boyi na yo mbote na mutu azali mofiti na yo olakisi mpenaki ya solo vraiment ezalaka boye eza te kozopesa mbote na kosekaseka non olakisi mpenaki non yo nde mofiti je suis pas content oza mofiti mpenza tokutani kaka mpo tokutana nayebi kosokolaki mpe maboko na mwa désaffecté ndenge esalaka bien po kosimba mbote ya mutu wana Fally Ipupa mayele kaka toyebi ke yo mpo tala banti ya RDC ya bokoko merci Fally Ipupa merci mingi na kolakisaki ya solo oza vraiment congolais na oyo nyonso yo osalaki vraiment biso bana Congo biso mpena tosepeli ngai ndeko na yo Kongo alenga na sepeli na ndenge ya façon na yo ya kolakisa vindaki ya solo un artiste azalaka nde boye kolakisaki ya solo mutu aza koboma biso ezalaka nde boye merci mingi bandeko na biso balandaka émission masolo na biso toleki bongo na sujet na biso ya misatu ya solo bandeko ezali bongo kaka makambo tali baartiste totikalaka na balanga nzembo bandeko na ngai boyebeke Maître Gims na Dadju bazalaki na RDC na mboka ya Congo ya solo bandeko bayaki mpona kokutana na baautorité ya mboka na biso mboka ya Congo mpe na kokutana wana esengaki bakutana mpe na numéro 1 les garants de la nation président Félix Tshisekedi Tshilombo bakutanaki mpe na ye kasi na reconnaissance récompense na oyo mpe bango bazali kosala fierté ya RDC na kogarde toujours identité ndenge biso bakongo alenga tovanda na mikili mais je suis toujours congolais na changeaka nationalité te ata bana bakoma balima bakoma ndenge nini moi je suis toujours congolais bana tozobota eza droit na bango babotami na bamboko tozobota bango babenga yango droit du sol mais ngai na garda yango natikala toujours congolais ndenge mpe lelo Maître Gims na Dadju bagarde baidentité ya papa na bango Vejuna Janana le parrain de Kamamvwama Vejuna agarda toujours identité na ye alors Félix Tshisekedi amonaki na reconnaissance na bango oyo bazali kosala fierté ya miziki apesaki bango titre ya passeport diplomatique oyo tobengi passeport diplomatique bandeko passeport diplomate ezali mpona efacilité yo na misala oyo kosala esika nyonso yo kokende mpo ozala na facilité ya kosala makambo oyo olingi kosala soki lelo totali Maître Gims na niveau oyo ya baartiste na biso bacongolais mutu aza na mbongo koleka Maître Gims aza te
mutu azali koteka disque tokolobaka mbongo te parce que mbongo eyaka a partir ya disque mutu soki abimisi disque nombre de vente na ye ya disque mbongo oyo ekokota bandeko na nga bato nyonso bayebaka na bango yango parce que lelo soki oteki 2 millions de vies même na États-Unis n'époque kala bayeko otiango $1 soki oteki 2 millions de vies oza na 2 millions de dollars oza déjà na volume okoti déjà na monde ya milliardaire quoi millionnaire pardon millionnaire. Donc Maître Gims na Dadju bango surtout Maître Gims hier ça kota déjà après Jonel Day et on a profité Maître Gims déjà zo teka ba disque donc aza na ba porte aza na facilité ya makasi bande ko ngai soki lelo Maître Gims ba PC titre wana attaque ambassadeur ya culture pour la biso ya RDC pour la makambo tali muziki bandeko ngala ko Sabino je suis d'accord ya solo bandeko langa ngape na telemelaka muziki na telemelaka ngo pona ndenge bayembaka mabe baza ko kipe mboka te le ko tala Maître Gims ezana ba panafricain mususu basiliki ndenge ba pese titre wana bakeye ba panji ba sende na ye balobi ya solo azali ko mériter titre wana te en tant qu'ambassadeur ya musique ya Congo ya culture na biso ya Congo Maître Gims azali ko mériter ngote parce que alobelaka na ye Congo te alobelaka Congo te na musique na ye alobelaka Congo te mais c'est le temps yango siko ekomi tant siko ekomi siko yango yo to mona ke Maître Gims akomi siko yo kolobela pe siko Congo parce que mboka na biso mboka ya Congo bandeko na to matato kita ezala makambo ebele oyo balanga nzembo na biso bakoki kosala ezala makambo ebele bakutana na président apesi bango titre oyo bazwaki wana passeport diplomate bandeko na ya rouge bazali ka bango mibale te bazwaki yango na ya na bango ya ekozongo nsima oyebika makambo ya Congo mais bandeko tozonga nanu Maître Gims akoki kosala ba festival ngai nazoyebisa bino nakutana Alpha Blondy na festival ya Sama Jam ezalaka chaque été chaque juin juillet awa na colonne bamusicien bayaka ebele ya baafricain babetaka reggae babetaka bazalaka ebele donc bamusicien bayaka ebele donc bandeko na ngai festival wana eza ya kosakana te baartiste bayaka ebele mbongo niveau ya mbongo ekotaka na festival wana bandeko koboya billet tekamaka avant na billet moko koza ba 50 €. To mbongo ekotaka na festival wana bandeko na koso te niveau ya bato bayaka na festival wana okoboya. Donc bandeko na ngai soko tali ndenge Maître Gims lelo na niveau azali nango akoki kosalisa ba festival na RDC oyo bato mpe bazouta babraza partout na mokili mobimba baza koya so bayebi ke festival wana ezalaka chaque année bakoki koyaka yango parce que na Maroc déjà asalaka yango nga moko na mitunaka na tala déjà moko ezalaka live na kati ya Maroc Maître Gims abetaka na bamusicien ebele nga mpo Maître Gims eloko asali na Maroc vraiment lobi akosala yango pete na Congo na RDC na mboka na ye mais c'est le moment ntango yango ekoki lokola azwi passeport diplomate oyo tokomona ke vraiment lobi Maître Gims asalisi festival yango ekomi chaque année ekosala mpe biso bien Dadju mpe akosala yango donc bandeko langa bakosala bastudio bakosala biloko ebele oyo yali ke mpona koaide peuple congolais olieke mbongo oyo Maître Gims bazwa kozwa na badadju bakendeke batongaka na Maroc bandeko na ngai topesa bana chance bajeune frère na biso topesa bango chance baya kosala baya koinvestir na kati ya RDC na mboka bakoko na bango esika mutolu oyo bango bauta esika papa na bango veju na ve na biso ya Dallas
toza na fierté ya baleki na biso na musique na bango baza kosala lobi biso nde bato koconseille bango ke no ya solo po tokomona ke lelo soki maître Gims asali featuring na Alpha Blondy na ndimi te ke baoyeba nzembo pamba non fali popa soki lelo asali featuring na Alpha Blondy est-ce que baoyeba nzembo pamba je crois pas bakoyeba nzembo moko oyo ezali ya humanitaire topesa bango bachance wana basalela biso banzembo ya kitoko oyo eyali ke bamessage ekoma epai ya bapeuple congolais mpo bafestival wana bato bayaka ebele mpo bayaka kobeta miziki ebele mpe bapesaka bamessage na festival tala bavie nyonso to baleki na Congo bavie na biso ya mikolo babeti miziki basuccès ya bilamba ya makambo ebele bandaku batikali meme mpa kokanisa ke basalaka festival to bastudio eloko te donc totika maître Gims aye na poto te mpo azongisa miziki oyo ebetaka te awa na mboka na biso na diaspora ezali po tozali na occupation ya Paul Kagame na Museveni bango baza kolinga mboka na biso mpe a partir ya bamanton na bango tobengi baparapluie na bango Amérique na France bango bato baza kodétruire biso Paul Kagame mpe baza bautilisateur baza koutilize bango mais France na Amérique babomi RDC bango mindele lokola biso torevoltaka te bacongolais yango wana soki biso torevoltaka bandeko na ngai mbeli makambo sesila Laurent Désiré Kabila ntango atelemaka ntango alobaki ke prenez les flèches mabanga mututu ezalaki droit ya bacongolais totelema tobengana bango na wana tokoka te donc bandeko na ngai bato boza komona bamission na biso vraiment chapeau maître Gims na Dadju chapeau en tout cas bosala baide oyo boza nango ya malamu mpona mboka na bino mboka bakoko na bino vraiment bozala ide ya kitoko lokola vie na bino mpe kofi aye mais bandeko na ngai mais aya mboka Congo Kofi Olomide ye mpe akendaki na ndenge na ye akutani na président de la République yango wana bomoni passeport diplomate ye mpe azwi yango ye alobi aza nanu bebe ayebi eloko te il faut balakisa ye ndenge masolo yango etambolaka mais ngai azokamwa yango Kofi Olomide abandi miziki na ba aneni biso ko toaki na ba jeune lelo to kene na ba 50 et quelques to kene ba peu ba 60 ans lelo ba 50 et quelques ans to zana ngo lelo Kofi to banda ko landa ye to banda ko tala musique na ye biso to ki ba jeune to zo tala ngo to zo leka na banda na kimbondo na nga zo leka na zo mona Kofi azo beta dame na libanda wana avec ne normal Kofi Olomide ayebi culture ya musique ya Congo ayebi yango ayebi ndenge eloko nini oyo tokoki kosala ayebi yango mais volonté ezate mais comment que kolobake nga naza bébé nazolinga ko na yekola lokola komi batenga ambassadeur il faut na yekola oyekola nini mais tolandi Maître Gims c'est pas Noli Tambo que la PCMBO de frère nanga Noli Tambo toyoki place moko ta lelika lobi ke gabni na ya koyekola non ozomona ke bandeko nanga masolo nyonso tu lelo bakoma kopesa ngo ba jeune o bazali ko lelo baza makasi na ba technologie na makambo ordinateur makambo ebele bango bayebi makambo ebele c'est vrai Kofi koyekola mais orientation ya makambo ebele oyo po olakisa baleki na yo makambo tali culture attaque ambassadeur ezali kamba koyekola te ezali kamba koyekola te Kofi Olomide le kamo pao bapetio bakosala bastudio bakosala makambo ebele kota bosala masolo bafestival yo yebani obetaka na bafestival nayebi te soki Kofi Olomide abeta deja akendaka na bafestival pardon ya baninga parce que nana mona Kofi Olomide te na bafestival bolimbisa ngai tous les festivals elekaka en Afrique namonaka Kofi te
alikaka abeta ye moko atonisa stade abetaka ye moko non. Alpha Blondy aza na succès moko bandeko langa mais abetaka mpe baconcert ya ye moko mais festival nyonso elekaka na Hollande, na France, na Allemagne, na Autriche, na Suède, na Amérique du Sud, na Colombie, na Jamaïque, na Brésil. Alpha Blondy babengaka ye na bafestival wana nyonso. Lelo tozomona Fally Ipupa tous les festivals ezoleka na Afrique bazobenga ye. Festival yango esalaka bato efongolaka bato. Festival yango nde bamasolo esika bato bakoyeba yo mondi mobimba ekoyeba yo. Kofi na Allemagne bayebi ete babendele toboyi te biso banoa baafrikain toyebi Koffi Olomide. Biso baafrikain nga nakenda ko festival ya Papa Wemba. Papa Wemba kotaki na makambo ya festival yango moni bayebi Papa Wemba po azali kobeta bafestival nyonso to ya baallemagne awa azali ya Hollande, azali ya Suède, ya Autriche, ya Australie, ya Amérique. Papa Wemba azokende ya Japon po a partir ya festival bakodécouvrir yo na mindele bato ya ndenge na ndenge wana nani Afrika ya Congo Koffi Olomide bamo bakoyeba yo Grand Mopao. Il faut que ça festival na kati ya RDC. Congo ezali premier pays pour la musique. Alors il faut festival pe ezalaka na Kinshasa. Gouvernement président ko sa bino terrain ya monene bo sala ngo kitoko bo tia ba condition ya bien na kati bo komo tia ba podium na bino bo yebi que na chaque année mbala moko e bana koleka wana tikalika wana. C'est ça. Alors bato bazana ba masolo wana ba petit na biso oyo ba ye na masolo oyo donc Maître Gims na Dadju lokola bazana ouverture ya banzela wana. Il faut qu'on appuie bango yo za kulutu na bango appuyer bango yo moko pe bando beta na ba festival wana ba artiste musicien ya ba kolo ya ba Amérique bozo pengisa bango baza koya na kata festival wana ya ba français baza koya wana. C'est ça yango wana bandeko na ngai matondo mingi ya solo bandeko na ngai vraiment ezali passe mingi komona oyo nyonso eleki na ba musicien na biso nzamba pambola Koffi Olomide akota na masolo festival po ya solo mokili pe mobimbe baye pe azala toujours na ba leki na ye bana na ye Dadju pe Maître Gims va travailler ensemble en tant qu'ambassadeur na biso ya miziki ya RDC. Nzamba pambola bino Dadju, Maître Gims pe Koffi Olomide na nini initiative bozwi parce que toyebi ke lokola congolais azalaka motema mabe bandeko na ngai ba congolais kala mingi te bokomona jibe piana na wera pe soki na nani bango pe bakendeko luka oyo bango passeport kaka na biso moko ba congolais lokola tozalaka mabe toyebaka te tozosisa valeur na biso sai ake kozwa passeport moko ya rouge ya boye po Koffi asimbi ya ba chinois ye basali neta asali photo mais tozoyeba te ke toza ko déstabiliser mboka na biso na ba comédien il faut botimbaka boyebaka eloko oyo tokoki kosalela yango comédie mpe tokoki kosalela yango comédie te. Comment passeport ya mboka na bino président na bino apesi yango baartiste musicien na bino alakisi yango boye yo comédien okoki kozwa oyo ya mabe ya rouge ya ba chinois oye oza kolakisa yango. Est-ce qu'on peut si passeport ou un diplomate, on peut si diplomatie, diplomate, on peut si en valeur. Tout éviter. Donc bande kolanga ezali pas se fait marami. Likambo mususu oti oleka na poso oti koleka bande kolanga na poso oyo kaka tokoki koloba. Mboka ya Congo lokola na Congo tozaka na biso vraiment mboka moko oyo koma na ba problème belé. Masolo na biso yango yaka kaka kolobela makambo oyo ezali koleka na mboka ya biso mboka ya Congo.
bandeko na ngai lokola pasi ekoti mingi na Congo na pasi wana bandeko bana basi mingi ba jeune fille na biso balingi fo batambusa mituka balingi fo batambusa ba jeep alo bazokende kosala mobulu na mboko tobengi Dubai. Video wana eza kocircule na bakongolais nyonso esali bato pasi moye totya yango ezali te pamba te ezali soni mingi epuis Facebook to YouTube bakolinga komona video ya ndenge wana te. Bilenge basi bamama bino bato bobotaka biso toyebi ke pasi ezali na Congo ezali faute ya baautorité bagouvernement na biso ezali koya na Congo bango bazali koprotege oyo ya bango bana kasi bana mosusu baza delese na pasi wana bazali kokende kozwa bakisi misusu kutu kisi te asigne kaka oyo koyeya kaka nzoto yango bazwa na bango makolo ya panzi na ye baza kokende kosala kindumba na Dubai. Bongo na kindumba wana baza kokutana na bato bazali bato ya science occulte baza na bambwa na bango bambwa wana baza koyebisa ba jeune fille na biso il faut bafibaka bango mabele mbwa komi kofiba mabele ya ba jeune fille na biso mabele pena baza kofiba yango. nayebi te bamama bato bayebaka soki mabele eza ndenge wana mpo eza nanu ndenge wana yo bota te eza ndenge wana bongo mbwa aza kobenda yango makasi na puissance ebendeli ya mbwa boyebi ke lolemo ya mbwa soki azwi manzaka na ye wana makolo na ye azofina bandeko aza kobenda mpenza moye kutolakisa bino yango eza te me nayebi ke video na bato ebele batali yango botala ebendeli ya mbwa ndenge aza kobenda mai ya mabele ya jeune fille wana bandeko na ngai mpe baza kosala bango bamour makambo ebele bandeko. Quel diabolique, quel envoûtement. Siko ye moko moto oyo apesi mbongo mpo mbwa na ye asala yo ndenge wana bambwa oyo ya mike wana liboso tokokasa eza bambwa oyo ya minene tomonaka nzoka nde ekoma sikoyo bambwa oyo ya mike oyo tomonaka ya mike wana bazalaka bamatsala ebele wana tala buzoba mpo nini azwa kaka mbongo soki azongi na Congo afutela ndako ya malamu ndenge papa wana alobi afutelaka na Gombe na appartement moko ya bien atambolaka na jeep azali bien baninga mosusu mpe ta bakomona ndenge baza koanvie ye ye bazwi ya moninga na akotisi mpe na nzela wana nde tomoni mama moko autotwa liboma azolongola bilamba alobi moninga moto amemaki ye moninga moto amemaki ngai yango moni nazwi liboma nalingi na ngai susu te nati na Alexis papa na mama ekoki mpo na vie ya presse bandeko bamama boluka vie malembe oya kobebisa nzoto na yo obebisi na molimo na yo parce que tokanisaka teke nzoto moto ebebaka molimo na yo mpe tokosala makambo ya mabe wana yango mpe kobeba molimo na yo kobeba ntango okufa place okende okenda mokili oyo bambwa mokili wana tata wana akosakrifie yo oyebi kuta ntina te pourkui ye aza kopesa yo mbongo ebele mpo bambwa na ye basalaka yo oyo baza kosala donc eza mawa mingi bandeko yango tonga tosukisa na eloko wana kasi ya solo eloko mosusu eyeli biso kaka na presse wana ya bandeko na biso ya basi likambo mosusu eye koyela biso ezali bongo likambo ya bamaki oyo ezali kotekama na mboka na biso lelo na mboka ya RDC pamba te Congo na biso lokola mindele balingaka kodetruire yango bakokaka te il faut bayela biso na lolenge nyonso maki toyebi ke soko teti maki mpo naza nango awa te ezalaka kaka na boule moko ya rouge maki mpena soso aboti maki zwa maki wana bete yango pa obaloli yango ezalaka na eloko ya jaune wana ezalaka moko na kati me likambo kokamwa maki ekomi na babiloko ya jaune mibale
to sukisa na video bomona ndenge ba maki yango ezo kosalama ba congolais pe bakomi kosala yango ya ba maki wana mibale pona ne malanda ngombe po baza koyeba te bamoni ki yango mtu eza kotekama nzoka te yango mtu eza koboma bato ba chinois baza kosala yango ba chinois bazali koenvier pays na biso parce que eza na richesse soki lelo toza so mingi te bakomi kokontrole yango bango bakoma puissant makasi tolanda video obobo kopa bomona bamaki yango ndenge eza kosala awa bandeko na ngai bacongolaise tozolakisa bino maki oyo ezali na Kinshasa deja ekotaki ya bachinois baye nango mingi bacontener na contener epuis mosusu baye mpe na baproduit nango chimique bazofabrike yango sur place awa oyo ezali make te eza produit chimique basali yango ebimi make bomoni moko tala ndenge ezali bozomona nde make yango ezali bazoteka yango ngala aza na miteni nasombaki yango plateau mobimba ankoranaki na kopesa bana tolia na ndako ntango topasoli toyei kokuta oyo topasolaki yango ezalaki na de jaune d'œuf na kati c'est-à-dire oyo ezali poison oyo bachinois baprépare yango soki mpona koextermine peuple congolais toyebi te yango tozosenga na bakonzi toyebi te so bakonzi na biso ya mboka baza complice na yango mpo OCC mosani esalaka mosala ya OCC biloko oyo ezosalema na mboka oyo ozotala meme bakalite na yango te bamaki yango te tala maki ndenge ezali ozomona maki ndenge ezali ozomona oyo ezali forme ya maki nango wana ozomona ndenge ezali ozomona maki wana yango tokobuka yango mpe totala na kati na yango tozwaki deja video moko yaka liboso balakisaki biso na Chine ndenge nini bazosala bamake na baproduit chimique sikoyo like yango mpe yango oyo ekomeli biso deja awa eyawa mingi bachinois nde bazoteka yango bachinois baye nango na quantité moko ya trop bayebi ki awa deja marque plateau ya marque ekomaki deja une affaire ya $5 4.5 $4 yango mpe bango mpe bamemi yango mingi ya fabrication artificielle na bango baye nango mpona peuple congolais comme biso toliaka nyonso tu ata bayeli biso tofina awa na Congo tokolia kaka parce que service na biso ya renseignement service ya OCC nayebi te mosala nini baosala yango tozolakisa bino make oyo bomona yango très bien make oyo ezali make te eza nde poison oyo baye nango mpona koapoisonner peuple congolais jumayaka na lobuka yango tala topasola yango totala pasola yango ok pasola yango katikati omona make yango yango wana ozomona make eza na jaune d'œuf mibale omoni jaune wana eza na jaune d'œuf mibale c'est-à-dire ezali produit moko fabriqué na bachinois baproduit chimique na bango ozomona yango soki yo congolais omoni kaka make pasoli eza na jaune d'œuf mibale yebaka ezali maki te eza nde poison ezali poison baye nango mpo omela omoni yango omoni make wana toza na bavideo moko eleka kala totindaka yango na bareseau sociaux tozwaka yango mpe awa na Congo ke baosala bamake na Chine ozomona make yango ndenge ezali eza na jaune d'œuf mibale eza deja awa ngai naza na mitendi kuna epanzani na bamake Agence fret Pochan Handel, agence Pochan Handel, Bana Alman, agence Nabino, agence Pochan Handel, Mobange na agence, ndeko soko lingo tinda koli na yo, karton na yo kangi kitoko ndengo kangi, ndenge kokoma na Congo na Kinshasa. Ndeko soko lingo tinda koli na yo na Kinshasa to na Luanda na Angola olingo tinda voiture na yo na agence Pochan Handel ya sur même bapine ekokoma kitoko agence Pochan Handel numéro 1 na kati ya Allemagne Pochan asengi na bandeko nyonso bozala sur biloko na yo ndenge otie ndenge kokoma ndeko nyonso ozali na Allemagne bana Angola ya Luanda bana ya Kinshasa Congo RDC bana ya Brazzaville agence na bino Pochan Handel Pochan Handel
ye 2 fois te bateau ekendaka ntango nyonso chaque 3 mois bokomona bateau ezali na mboka ya bakoko. Pochan Handel oyo azosala fierté ya bana RDC mpe bana ya Angola. Pochan Handel numéro ya téléphone contact ezali plus 49 152 025 177 31 plus 49 152 025 177 31. Ndeko soko bengi Pochan Handel akokoma sur place na ndako na yo mpona kozwa koli na yo to mutuka na yo. Bapine pe kokoma kitoko kitoko. Pochan Handel ya sur tokos. Bon, oyo eza conteneur touti kosala tosilisi na hiver na baneige tosilisi sikoyo conteneur bazozwa yango. Donc masolo yango tosalaka eza Pochan Handel. Pochan Handel mubange na shipping le number 1 na Germany. Donc abeti masolo donc ndenge eza boye kala te baleo banini. Donc oyo nyonso atiaki biloko na ye azala sur na mars déjà première semaine na mois de mars azozwa masolo na ye na kini. Donc eza babiloko ya 2 fois te non boye na boye te biso tozosala tozoloba et puis masolo ezokende. Voilà de temps à autre a conteneur ezobetama oyo mpe alingi batikele conteneur. Pochan Handel akoya mobimba aya atikeli yo conteneur kosala masolo na yo, atikeli yo vendredi na pokwa lundi na 8h aye kobenda masolo na yo. En tout cas conteneur ezaka conteneur ezaka tuba te mais ezalaka nde mosala. Donc tolaki tosali tolobi torealize yango oyo neti na filme Pochan Handel azaka wana po ayedaka bino. Oh non, ngai kutu batikela nga conteneur te nga na oya na tikeli yo osali na ye kobenda. Voilà oyo masolo matondo mingi ya solo bandeko na bandi bomoni pasi mpe mawa mingi komona bamaki ya boye ezali kotekama na RDC. Tala ndeko oyo kota ya Kisangani kuna soki na Goma bandeko bazali koteka yango. Bandeko ezali pasi kuna bato bazali kokufa ebele baza koyela bango so malade ya bamaki ya boye. Me ndeko na Kinshasa deja maki wana tozwa sese koti. Donc ezali pasi mawa mingi na mboka na biso mboka ya Congo. Yango bozwa komona ndenge tolobaki ya liboso bandeko na ngai babomi mboka na biso ezali Paul Kagame na Museveni. Bango pe faut ba sanctionner bango, mais nani ako sanctionner bango? Amérique azali toujours kotala que il faut repia ka Congo, mais kokufa ya ba Congolais etali bango te. Mais bango ba mindelo ya ba Ukraine baza kokufa ka misuki ba kufi so kombe tozo mona pete esika ba bango ba kufi. Bazo kaso ba medela bango loko ekosaka baza koloba ke 500 morts, 1000 morts toujours nengwana, mais ba dekozali passe mawa mingi. Félicitations à Fali Poupa, merci mingi. Bande koto comme na biso na suka masolo na biso. Le 12 mars, bande ko ngai tokozala bongo na mboka France. Eroga Lesungi, association Eroga Lesungi. Le 12 mars, réunion à Mobange kozala kuna na kati ya Paris, esika wapi bana Eroga Lesungi. Eza bongo pe fête ya ba mama ekozala bongo na kati ya mboka Paris. Bandeko ekozala somo présence ya présidente ya Eroga Lesungi kin mama na biso Pepito Kilala akozala kuna JDT Molope pe na Yemoko ndeko na biso nani kombo ekimi ngai voiture sans kombo ekimi donc bandeko nanga bakozala kuna wa yemba de fao bakozala kuna bandeko ekozala penza
vraiment kitoko makasi tosepelisa bamama na biso pamba te ezali fete ya bamama vraiment ekozala kabose voilà kabose akozala wana bolebisi mpona nkombo ekimaki ngai boyebi kaka bamisusu bozosala yango donc kabose akozala wana na JDT Molope et puis tokozala mpe na présence ya ye moko mama présidente Elkin pepe tokilala oyo azali bongo bokumese ya commune ya Kinshasa ye akozala mpe wana bainvité bakozala basurprise eza ebele mpona kosepelisa bamama na biso ya Erogan Lisungi avec ye moko fondateur Clara de Bruxelles et président Lebo en tout cas bakoyamba biso kitoko tokosepela en tout cas mbote na comité nyonso tout comité directeur nyonso tout na pesi bino mbote na ceinture ya Lisungi ya Gal Lisungi Eroga Lisungi mbote na bino mbote na bandeko nyonso bolanda émission bo partager yango toyeka kosolola masolo na biso oyo elekaka bongo samedi vendredi to samedi lelo na pesi bino mbote lisusu tokokuta na bongo poso koya bongo tosolola susu na makambo mosusu oyo koleka na mboka na biso mes condoléances na bandeko ya Ukraine kuna oyo bazali kokufa esalaka pasi pamba te kokufa ya bato tokosepelaka te biso mpe nde toza kokufa na Congo bato mpe basepelaka te mais kasi moye baréagir ezali te ndenge moko mpe kaka na biso baukrainien bazali kokufa tokoréagir ndenge nini biso ko bacongolais ata kutu nzete ya pamba ya munduki toyebi osala yango te tokobundana nini tokokende ndenge nini abetaka biso kutu na ndenge akosakana te bandeko na ngai eloko tokobunda eza te tosenga kaka nzambe apambola bango guerre wana ekende kosila nzambe asunga asalisa bango biso mpe na Congo tobundelaka mboka na biso nzambe apambola bino merci na oyo nyonso olekaki kimia ya nzambe ezala kati na biso bana Congo tokutani bongo mbala nsima matondo mingi a suivre